Mbote na bino, famille na ngai ya bacongolais. Lokola ka nga moko, nayi liboso na bino lelo parce que nazoyi bamessage na bino tellement ebele. Bamessage nyonso ekomela nga na bato nyonso babengaki nga na nyonso, nyonso ekomelaki nga. Naye awa mpona koyebisa bino ke nga Leya Ndaya naza légalement marié et puis nga na mobali na ngai toza na problème ata moko te. Nga na mobali na ngai tokotikala kokabwana te. Boluka kopanza oyo Nzambe asangisi te. Libala eza bénédiction mpona motu nyonso to. Botika koloba ba n'importe quoi, botika koloba makambo bino bozomaîtrise te. Makambo bozomaîtrise te, boloba yango te. Mobali na nga balanga, apesa nyonso oyo basenga na famille na nga, na mariage na ngai, na libala na nga. Mobali na nga apesa nyonso, atikala ata na eloko moko te oyo famille esengaki ke non, akopesa nsima. Non, apesa nyonso. Pe famille na nga basepelaki, balia mbongo ya libala na nga na esengo. Naye kosenga na bino, botika famille na nga, botika vraiment famille na nga en dehors ya kombo ya Ndaya. Botika famille na nga pembeni. Moto omoniki aza na problème na nga, atake nga. Bolongola famille na nga na kati ya makambo, bolongola famille na nga. Mobali na nga aza citoyen américain. Nga kokende États-Unis eza te que funa boma moto, non, eza te que funa boma moto mpona kende États-Unis. Et puis voyage na ngai nde nazoya poto, nazozonga. Pourquoi ezopekisa bino mabaku? Ebetisa bino mabaku te. Bobeta mabaku pwani? Mwasi ya libala nyonso to avansa likambo, faut autorisation mobali na ye. Soki naozwa avion, nalongi Kinshasa, na ye poto, nake Allemagne, nake Belgique, nake France, nake boye, nake boye, eza na autorisation mobali na nga, eza na autorisation mobali na nga. Visa, mobali na nga moto azwelai nga. Baséjour na nga, mobali na nga moto asalaka yango nyonso. Nga nasalaka, eza mobali na nga azwaka charge na nga banda atina z. Bo famille basalaki bo, famille basalaki boye. 80, c'est 100% makambo ya libala na 80% mobali na nga asalaki nyonso. Ndenge toza baafricain, ezalaka ke non, famille mpe il faut basoutenir 20%. Famille na nga basalaki yango parce que baza famille na nga, basepelaki na libala ndeko na bango, libala ya mwana na bango. Naza na bagrand frère na nga, naza na bagrande sœur na nga oyo basoutenaki mpe libala na nga na ndenge na bango. Mais 80% ya libala na nga, mobali na nga moto asalaki yango. Mobali na nga azangi eloko te. Nde bino bolobela yango wana. Naye na réseau sociaux te mpona koloba, koyebisa bino ke mobali na nga asalaka bo, mobali na nga azongisaka. Mobali na nga azangi eloko te. Nde bino bolobela yango wana. Naye na réseau sociaux te mpona koloba, koyebisa bino ke mobali na nga asalaka bo, mobali na nga azongisaka. Non, nayeka kosenga na bino, botika famille na nga, botika kobebisela nga libala. Soki lelo nga nakabwai na mobali na nga, boganye nini? Boganye nini? Boyebisanga na boganye nini? C'est pas gentil. Boépargne famille na nga na kati ya makambo. Nga nde naza personne publique, eza famille na nga te. Baye osala nini? Pourquoi bavoyage na nga faut betisa bino libaku? Totika motema mabe ko, bacongolais, totika motema mabe. Siko neti navandi bo, nasali bino nini? Kaka mpona longwa Kinshasa na ye poto nde bomoni yango mabe? Nga okende États-Unis, eza nango telefone aboma moto, eza nango telefone aboma moto. Naye kosenga na bino, botika biloko bozosala. Eza mabasoni, eza bien te, eza bien te, ata moke te, eza bien te. Nalingi bino mingi. Eza wa bino madame Sangano, la madame mwasi oyo bapesela mbongo, la femme légitime, donc mwasi ya mobali na ye. Naza madame Sangano, c'est moi. Donc tokokabwana te mpona barumeur na bino, tokokabwana te mpo bozosala wana. Nalingi bino mingi. Mbote na bino nyonso mpo nalingi bino. Bisous, bye bye.